awa tozali na grève partielle nde omoni biso na minute oyo toalia tu fais biso ok il fallait la police atiala bamaison oyo esali nini efuti bamaison efunguli parce que bazali en ordre oyo bafunguli te nde baya en ordre te la police nde mutu aye bazalaki averti po toana document bazalaki averti donc bakangi nani président Michel toyebi te mais akoprouve bango ke aza na raison tolobaki oyo afunguli seke ana problème yi te oyo afunguli te seke azali akise magasin ya mwana efunguli kuna alors bamagasin oyo omoni eza ya kofungula seke bamagasin wana baza na ordre baza na problème moko te yango wana omoni baza na bango ya kofungula mais oyo omoni eza ya kofungwama te seke bazali ya ordre travail égal à salaire. Si tu as libanda awa mutu na mutu moko ayebi tina ni to libanda libanda mpona ba société oyo baboyi juste kobakisa mbongo conformément ya to mais ba magasin ozomona eza ouvert ezali magasin oyo babakisi mbongo na ya bango yango wana omoni magasin na bango ezali pole oyo omoni eza kokanga babakisi mbongo na bango te omoni tina nini tozali libanda me toremarke ke la police alingi abanda koetufe biso ok fala tuna biso mpe totuna ye mpona nini magasin oyo ezali pole seke ezali polele seke afuti mbongo na ye malamu oyo eza kokangama seke afuti mbongo malamu mbongo ezali ya salaire yoka siloga travailler travail égal à salaire mbongo ezali ya salaire na kati ya travail ya amour na unité na salaire yo moni tina litoza ya kosanga à vrai dire tozofutama bien te bamosusu bafutama un travailleur afutama 100 000 francs afutama ndeli yesanga akosorganize ndenge nini na $3 tozoteka na 2015 mais bafuta na 1415 généralité. Il y a une grande différence entre grève partielle et grève générale. Grève partielle, cela veut dire quelques maisons de privé bango bateka babenga batravers bango moko bayoka na bamatela bango mbongo conformément ya taux du jour. Problème de la libanda parce que awa ezali ba chinois, ba libanais, ba congolais na ba west africains na ba indiens. Mais liste oyo ezali komona oyo soki kombo na yo ese figuré awa c'est que okoteka po oza na problème moko te mais soki kombo na yo ese figuré awa te moyo teka ezali te parce que ofutaki conformément ya taux du jour bapatron nyonso bazalaka po bazala libre batambola conformément à la loi bafuta batravailleur na bango lolenge mobeko esengi donc cela veut dire na taux du jour wana komona ata travailleur moko kozala libanda te soki omoni batravailleur oyo baza libanda c'est que bafuti bango conformément ya taux du jour awa kofuta ezodépendre na chacun na basociété na bango basociété mosusu bafuta bango na taux ya 1415 ok toto comme 1415 basociété mosusu 1320 basociété mosusu 1500 1600 mais biso tolingi bafuta bato conformément ya taux du jour. En tout cas chef de l'état amona biso to libanda oyo komi plusieurs fois oyo eza secteur ya commerce tozala bamakambo ebele tolandaka mais soki akotia mpena mokolo to mpona makambo na biso oyo ekosala biso malamu parce que tokoma loka bato moko baza néglige neti secteur ya commerce oyo eza poumon ya kati ya ville na biso mais koma secteur moko néglige oyo tomonaki na période ya confinement ntango bakangaki gombe secteur ya commerce eza na gombe tomonaki ndenge nini ville
ezalaki paralysé mais bazosundula toujours à travers secteur commerce neti bazala na ntina te mokonzi ya mboka kote azali en tout cas message oyo ekomi na ye ayeba mpenza kosunga biso na secteur ya commerce ayo koza malamu tant que président ya secteur ya commerce en tout cas tokolance message epai général Kasongo ye azwaki papier aprouvaki ntango aprouvaki ayebaki ke grève oyo tozosala eza partiel esengeli d'office na moment oyo batravaille bapolisi baloba batika leader na bango ya syndicat Michel batika ye bakangi ye o bazwaki mokanda yosi bango grève eza partiel est ce que eza na indien moko babeti ye eza na chinois moko babeti ye eza na libanais moko babeti ye eza na babeti motuke tolobaki kaka okozonga no malamu malembe na ndako kofungula te benga batravailleur na yo boyokani obakise bango mbongo conformément ya taux du jour apoteki na moto odérange azali tuka na moment oyo tozali ndenge ezali wana lokola tobengi lider na biso alobi ke azali na kati kuna tozozela batandre ye opesha tika soki atiki ye te yeba ke lobi vili nyonso ekozala nini vili nyonso ekozala nini azali na problème ata moko te soki omoni bamezo eza ya koteka seke baa na problème te batika ye asala mosala conformément à la loi. Merci beaucoup. Yonde mtu osala te. Ok.